Bonjour à vous tous, les avertis, hein, les avertis des YOLO Concept et les insoumis. Les amis, oh, makambo elamuki, makambo elamuki. Donc concert ya Adidas Arena de Ferre Gola ekozala Dieu, ekozala en direct na Canal Plus Pop. Canal Plus Pop azwi yango en direct, les amis, nayebisi bino eloko oyo. Nayebisi bino eloko oyo ekoboma, ekoboma moto Nzambe, moto akokufa. Makambo, amoni makambo, makambo ya musique oyo. Kolinga otiela yango likunya te, po okokufa. Okokufa Nzambe, babomi yo. Nga na nga na kati ya caillou, les amis. Na caillou ne, na kati ya caillou, na mema bakoli. Na mema bakoli. Yolo omonanaka te, yolo sila, basilisaka bongo te, mokolo oya na obeta fort. Il y a personne qui peut me mettre en difficulté intellectuellement na milieu na bino ma musique. Ya, je dis bien personne. Ata bona biso bango bakufa. Aza te, aza te, azalaka te. Azalaka te. Je me sens pas en danger intellectuellement, émotionnellement na milieu na bino ya musique. Donc bino bato boyaka o, ouais. Bato mo boya ofinga nga mpo na publier bino affaire. Il faut botika keto. Nga fanatique affaire ta. Nga kaka fanatique ya Ferre te. Asalaka mosala na ye bien. Kombo na yo Gola, yo Nzambe ya bayembi. Kombo na yo Ferre, yo Nzambe ya bayembi. Andeki mbuta, andeki mbuta yango. Aisraël on fait ekola koboma mutu. Babi, il faut aller dire aux païens que Jésus était dans la salle, il a chanté. Jésus va chanter, les amis. Venez voir, Jésus va chanter. Nzambe atindaki Yesu tour ya liboso mpo abikisa milimo. Tour atindi ye na Adidas Arena. Ah, mpo ayemba. Yesu akoyemba. Yesu tozela oyemba. Tozela yo Yesu, oh Nkolo, tozela oyemba.